Bonjour, bonjour, Bandeko Apolingo. Encore, les sous-sungans de la ville Hollande. Azongeli bino. La journée, elle est là, moi, makasi, va me décoller, donc, au camo. Moi, makasi, mais dans le bien. C'est un problème, tiens. Là, tu as moi, bah, frais. Et puis, quand tu as fait aux ongles la bandeko, aux ongles la bandeko. On a solo là. Et puis, bon, le colo, et puis, bandeko, bazuna, bango. bazikotia esprit mosusu balingi kotalatala nga susu te seke nazoloba nini ngai nzambe naketu na nzambe makanisi bonjour ndenge nini nde nalobai na bino makanisi alobi bonjour mon petit frère nazosepela ndenge ozokende me ozosala mwa confusion na balangue sikoyo donc etindaki ke fa kokabola balangue yango wana omoni nazalaki mingi na kotanga bamwa mikolo eleki epuis nasalaki mwa video wana donc bavideo mpo omeka oloba likanisi ezali me baminiti ekendaka donc vite fait ndenge toloba chaque jour mpona kobanda nini nakende tunaka ye makanisi bon makanisi alobi na nga sikoyo c'est bon nautaki kosala moko ya portugais peut-être oyo naosala na lingala mpona mpe bandeko na nga mosusu bameka kolanda kwa mbote na bino ndeka nalobaka nazelaki ntango video ezobetela bino baporte ekuta bino mpenza na banzoto kulungunzu nzoto makasi epuis esengo na motema epuis le gros dieu mpe nazala na kati ya bino libota mobimba alleluya nde nalobaki lobi peut-être na video na biso ya kote ya mangala nasilaki na koloba makambo ya baeglise yango mpona tolekaki mwa noa tose kompandaki mpenza peut-être sikoyo eza mpenza na bato ya mokili na bavision na bango bato baza na bavision na bango bamisusu mpe batanga mingi bamisusu bakanisaka ke monde ezalaki kaka kote wana moto edindaki na mai bamisusu bakanisaka mpena ke bachrétien biso bachrétien mpona nga mpe na bachrétien liboso nazalaki mpe kokanisa ke ezalaki mokili mobimba me na balivre toza kotanga comme ça ntango toza kose grandir bamwa basabedori oyo toza koyeba bamwa sagesse oyo toza kozwa na mwa makanisi ya koluka nga mpa na ngai neti ekoma kolakisa nga ke peut-être monde ezalaki wana edindaki ezalaki kaka kote wana kote ya monde ya israel kwa bairak bakote wana ya baantenas bakote ya baturki wana bamboka wana tu epuis bamonaki neti science ndenge elobaka soki mokili ndenge bible yango elobi ke edindaka nyonso soki mokili edindi nyonso ntango mai ekitaka basine ezalaka basine wana ezali ti lelo na bakote wana bakomona bascientiste bayebi batanga makambo ke bakote oyo boye bamontagne oyo boye deja ezalaka na se ya mai epuis oyo toloba baétude eza kolakisa yango donc wana tokotia bapoint d'interrogation moto na moto akomema ye elingi oloba te ke yango tokoyebaka nzambe te donc wana tu eza massage donc bandeko na nga ndenge nalobaki toyei koloba toyei koloba yesu balobi na biso ke yesu na Matthieu D5 ndenge wana elobaka ke il y a le seul médiateur et le médiateur c'est le seul c'est Jésus-Christ quoi Jésus-Christ oyo aza médiateur na biso na nzambe elingi koloba te ke donc yo ntango oza na ndako ofandela na famille na yo te libota na yo donc ezali ya yo wana eza papa aza oblige fo kosambelelaka yo libota yango nalobaki donc box nayebi te soki bokompandaki bamasolo wana yango nalobi tokomatamata susu te na babible ntango tosuki wana sikoyo fa toyeba sikoyo eke okie what we talking about tozolobela nini. C'est quoi le christianisme? Le christianisme tolobi yango donc eza église ewuti na makambo na Christ ebandi na bamboka ya baisrael mpona nation na bango bawuti na Jacob soki totali yango na bible yango banda mikolo nga na bino tozosola tozolobela makambo ya bagénération ya balibota tozolobela Adam aboti bana na ye bana mosusu bapalangani wana me atikali na Sif tolandeli libota ya Sif aboti mwana na ye ti aboti mwana mosusu bayi kobota Lamek aboti Noa okomona ntango bobima wana Noa ake aboti mosusu aye kobota soki papit oyo aye kobota Abraham donc Noa azalaki 10e génération déjà na tokolobaka na libota ya Adam donc tozokolobela wana donc neti tozolobela bafoyer bandako bafamille
alobeleti Noa lokola azalaki na kosala masolo na nzambe na boboto ye wana bazwaki chance ya kobuild bato wana mpo akimaka na banyama oyo nzambe mpe atikelaka ya kotisa kwa bon wana eza mpena nini te mais tout le monde moto na moto aza na ndenge na ye andimelaka soki mokili ezindaki nyonso oyo ezindaki apartir wana elingi oloba te ke kolongola biso losambo oyo kolongola biso bondimeli na nzambe toza kolobela nde wana donc elobi nde na bible tolobi te ke bible ntango azolobela biso mpe moko mona eloko oza nango dute elingi oloba te ke nzambe aza te mpona na bonzambe biso nyonso mpena tokondima le courant oyo ya bamusulman eza kolobela yango mpe na ndenge mosusu omoni soki olandi yango ke basalaka bango na nini avec les esprits et puis ntango atindaka bango na mokili aye kotinda Adam na ntango bakendaki kolia bafruit mpona na courant ezolobela biso ke Adam na Eve ntango basalaka bango mpona bazala mayele koleka même baange mpona kokomande bango mais comme le ange il vient corrompu baange bayaka bakorrompa bango kuna kaka mpe na siècle yango wana esalaka ke nzambe atinda bango na mokili bon na siècle te soki na jardin Eden bon bango bakretien balobelaka jardin Eden bango balobela yango na ndenge mosusu ndenge etindaka bango baya kotinda bango na mboka na mokili epuis apesaki bango bapunition wana ya masumu basalaki mpona bayokelaki ete mais courant ezokoloba ke Adam biso tofuta masumu ya Adam te Adam donc masumu na ye etali kaka ye moko mpona ye moko asalaki erreur na ye comme Eve mpe masumu na ye ezalaki ya ye moko epuis Adam a se retrouvé na mboka ya Sri Lanka mais le Eve ase trouvaka kuna na mboka moko na Saudi Arabia na barabe wana epuis ye Adam na Eve baye 200 années après bayi kokutanaka na baville moko kote ya Meka na bamontagne wana pa bango mibale baya kokangana epuis babandi kobota me ntango babotaki na courant wana courant ezokolobela biso naza na banini yango donc moto atangaka courant fa comprendre epuis moto asalaki bango Adam na Eve siko ntango babotaki aboti Noa babotaki ye lipasa epuis mpe nani babotaki bango lipasa Abel donc bango mibale bazalaka bamapasa epuis bon sikoyo bamapasa Noa abotamaka na lipasa epuis Abel abotamaka na lipasa comme biso nyonso toyebaki deja ke après na bango Sif mwana misato ya mobali akobotama oyo Adam azolobela ke oyo pena le fils na nga donc makambo lokola ngai ozo comprendre donc parti ya wana sikoyo ntango bazokolobela ndenge wana elobi mpe na biso ke ntango aboti lipasa wana Noa abalaki lipasa ya Abel mais Abel lokola azalaki ya kokufa moto aya kobala lipasa na ye c'est Sif epuis baye kose développer ndenge wana epuis le courant ezokoloba na biso mpe lisusu ke Adam Eve babotaki ba 20 azalaki na bana mapasa abota bango 20 fois bamapasa na bamapasa ti akomaki na ba 40 000 génération après aya kokufa donc bamakambo wana eza na courant bato mpona toyebi sikoyo Afrique ntango tozokende na Afrique na biso eza divisé 45% bazali bato batangaka bazali bato batozotanga islam 40% bazali bachrétien donc sikoyo toza kocomprendre te baza bachrétien sikoyo yango tozokoloba sikoyo chrétien yango sikoyo eyelaka biso ndenge nini ntango tozobanda ke chrétien eyelaki biso ndenge nini tozokotala ke monde christianisme ntango Yesu abotami christianisme ebandi ntango Yesu abotami toboyi te sikoyo wana nano babandi kokonte mokili te mais après Yesu aye kobotama ntango Yesu akufaki je crois bien sûr yango babandaki kokoma te koprinte babible te mpona babible mingi moto akoma mpe mingi na nini na Genèse c'est Moïse ozo comprendre epuis
après wana baye kobanda kosala babible bagrec basala yango wana eza balongue histoire tokokota kuna mpena na kati te mpona tolinga toyeba na ndenge makambo ezaleli siko biso tolingaki toyeba ndenge nini christianisme eyaka na afrique soki biso toalaka na bareligion na biso mpe bareligion na biso mpe toalaka mpe na bareligion na biso mais bamindele na banini na bango balobelaka biso ke bareligion na biso ezalaka nini ezalaka eza kose spécifier na badiverse sorte donc basorte ebele bazokolobaka biso toalaka na mpona ezalaka donc divisé par les ethniques baethnique nango banation nango ozo comprendre et puis ezalaki mingi general leaders tradition owan ezalaki mingi ya maloba ke ya makomi religion na biso ndenge bazokolobela biso na banini bareligion na biso na afrique mingi en tout cas mpena bascripture nango etikalaka te mais ezalaka mingi babiloko lokola bamagique bazokouse mpe bamagique bazokouse batraditional african medicine batraditionnel africain médecin africain babiloko moko ndenge wana bazalaka mpe na bapatheistique bazalaka na bapolytheistique. Donc, Naba humanity is in general seen as one of the harmonizing natural with supernatural. Donc, biso tozoko mona ngo kezalaka harmonie moko naturelle. Biso tozalaka kondimela nzambe normalement naturellement, supernaturel. Donc, pour l'instant tozolobela ba magie ezalaka peut-être soki total na nzambe na biso tozalaka mingi na bekamos. Oh lelo bino boloba ke pasteur azosala nini bazosala bapesi soki baprophétisation baza kotelemisa bato je ne crois pas nayebi mpe ndenge akoexplike yango bien bien te mais je pense que wana tokose comprendre sikoyo les religions comment qui a circulé na Afrique wana sikoyo mpe eza problème mpona omoni ke motu nyonso ntango oza kotala likambo balobi lelo oyo mama soki biso bokongo bakongo soki balobi bakongo balingaka fumbwa na makayabu donc omonake mpona nini mpona donc banda tobotama bapare na biso deja bazokolia fumbwa na makayabu bapesaka biso fumbwa na makayabu mais ekolo mosusu peut-être akolinga fumbwa wana te tokombani sikoyo biso ntango toliaka babiloko wana mpona bamesanisa biso na biloko wana tokoleli na biloko wana comme le christianisme donc biso ntango tozobotama deja baza komema biso na baeglise catholique mpona église catholique christianisme nga namona yango ka eza eloko moko me baza na mwa makambo bazoka kokomela yango mwa différent mais sukasuka bandimelaka na bango nzambe kaka na ndenge moko soki ozongisi susu mwa nsima okomonake bahébreu oyo sikoyo ke baza bato yango tozoloba bajuif bango bible na bango bakomi yango eza na 22 livres mais oyo ya biso ezali soki 66 ozo comprendre donc bango mpena nouveau testament eza mpenza te donc fa kolukaka bamakambo mosusu eza kaka te tozoloba mais baza na 22 book oyo bango batangaka oyo bango bandimelaka oyo bango bapriaka baisraël et puis ce sont plus bénis que nous mpona bango baza mpena oyo tolobaka ke mboka eza na balobaka sagesse ekweya kote kuna tolinga te omoma tokita sagesse eza bakote wana l'esprit bien bato ya sagesse et puis bautilize intelligence donc sikoyo wana tokokende mwa dip te sikoyo biso tozoluka mpona soki tobandi kokende kuna toza neti toza koswanela nzambe tokóma bato kristo nini te eza fumbwa bapesa biso tobanda kolia donc tokolia yango me tokoyeba sikoyo mpona nini toliaki fumbwa wana fumbwa yango esalaka biso ndenge nini eske ndenge nini tokosala mpona totikela bana na biso fumbwa yango ezalaka makasi ekotaka na minu fa koyebisa bango ntango ozolesa motu fumbwa oyebisa ezoki osilisi fotalaka minu mpona bafumbwa ekotikala yo na banzela minu donc le petit là sikoyo fumba wana mon frère ntango toza kobule babiloko wana nayebi te so bozo comprendre sikoyo yango wana tolingaka totuna koma christianité eye na biso kuna mais sikoyo ozomonaka christianité na afrique ebandaki na égypte mais christianité oyo ya égypte bazalaki ebandaka na première ceinture donc bambula ya liboso ya mokili oyo tozoloba neti bande 40 bande 50 donc ezokolakisa biso kaka neti ke ntango yesu aye kokufa christianisme yesu ntango atindi bapita babimi pupupu bon je pense ke bayebaka deja banzela wana ya kokende ntina baegypte peut-être bazongaka kuna mpona koteya likambo liloba ya kriste
sikoyo pe Bible yango ezoloba na biso que Christ c'est le seul médiateur entre nous et le Dieu. Toboyi te wana pena eza pena bien explicite. Et puis biso nde tozoyeba kosalela yango te toza kosala yango ke tokomisi sikoyo moto ya mokili neti ye sikoyo face à la médiateur na biso entre biso na Dieu. Wana mpe eza bapoint d'interrogation fa koyebaka est ce que nzambe yango tozosalela yango ndenge mpena makomi yango ezali eza bapoint d'interrogation mingi ezalaka wana na kati na biso moko sikoyo même bapoint d'interrogation ezali tokotunaka yango après wana eza makambo tokosolola après mais sikoyo mpa toyeba nanu ndenge nini ke le christianisme il a descendu en Afrique. Sikoyo soki ezalaki ebandeli ya mokili okomona ke na christianisme soki natangi mpai natangaki ezalaki na bavile bakote ya Alexandria tout le monde ayebi yango bakote ya bacypriane na kote ya bantanansus donc bantanansus wana bakote ya bagrice cyprians bakote ya bacypri ozo comprendre en Consuminid empire was Christianized. The Nubian kingdom of Nabiata Makuria and Alodia followed the 2 centuries later. Sikoyo ba kingdom mususu baye ya ba Nobiata Makuria banini bakote wana kaka na kati ya bamboka ya Egypte bayaki 200 années après bayaki kokoma bakomi komona mwa ba Christian bazokomi koya wana. Since then sikoyo a partir ya wana tangu esprit pona côté wana ezali côté ya nord Afrique côté arabe tango ba arabe ba esprit ba yeba ekozwa occupation ya Afrique pona biso lelo to yeba raté soki Pharaon azalaka mwindu o Pharaon azalaka mundele mais soki tolandi na ba Bible lelo ba égyptien bakoma neti bango nyonso bakoma ba arabe donc kuna neti batu mwindu bazalaka te bon wana peza ba masolonga pena nazoluka te tolobela nazala te pona koya kokabola batu naza te pona nini naza kaka pona kolingaki toyebaka pona balobi toyebi pai tozokokende te mais fa toyebaka pai touti pona pai touti yango neti tozosolola c'est notre passé ntango tozokoyeba passé na biso pai touti pona toyebaka pai tobotami donc fa toyebaka pai touti eza teke biso nyonso toya na poto totangaka toleki toya mayele biso nyonso toalaki batanzala te mpi toyebi moto ayebi te azalaka te donc eza mpenza mwa moke kozonga nsima mpona ntango ozokoyeba te mwaye mpe oyebisa mwana eza te toza ebele awa ndeko na ngai bamisusu mpe omona mwana na ye ayebi kutu te donc le passé na ye ata moko donc babible yango ezokoloba wana sikoyo toboyi te na christianisme wana bakatholike bakretien baye na makambo ke fa kofungonaka masumu oyo bolobaka kofungona masumu soki pa bapaster soki na bandenge nini bozwela yango bon na ndenge kaka tokolingela bon ngapi nani nafungolaka masumu na ngai na nzambe mpona na mwa moke nayebiki nazala chrétien nafunguna masumu na baeglise nde nayebisa bino na video mosusu ntanto ala bana mike mais quand j'ai grandi namonaka mpena kofungula masumu na ngai fe ezalaka na nga moko directement avec les god quoi sikoyo bandeko na nga ozomona ntango tozokotala bamasolo wana ozokomprendre mbala moko ke nzambe atindi biso toyebi deja ke bapesi biso mayele wana koyeba mabe na bolamu sikoyo nani moto aye nango ntango eke wana bato wana baeglize wana ezalaka wana ti na esten mais sikoyo baeglize wana ntango bamusulman bakomi koya ebele na nord afrique wana baeglize wana ebandi kobunga ntango bamusulman bakomi concrise baeglize wana ekomi kodimine mais comme balobi nzambe alalaka te kaka moko na ye akotikala eye kobimisa na kati ya Egypte bazalaki na baorthodoxe wana bango bakendaka kota Éthiopie na Eritrea donc place wana orthodoxe et puis l'église chrétienne wana etikalaka na nord Afrique yango wana bakenda kuna et puis basespanda mpenza te na Afrique comme biso nyonso toyebi mpona soki omoni nde baethiopie basambelaka na baeritrea eza soki na bamboka moko te tosambelaka ndenge wana oyo bango moko bakende na bamboka yango epe baimplante position na bango ya kosambelaka sikoyo baeglize wana eza kosalama ndenge wana sikoyo baeritrea bango bato batikalaka na baeglize wana na batowade wana sikoyo na baane 600 bango bake wana bakamati basali baeglize epuis bakomi babible na bango na ndenge na bango bazali kondimela epuis basambelaka na position na bango oyo ezalaki différent na bachrétien oyo biso tolandaka
donc bango peut-être basalela mboka wana ezalaka mboka moko pena sec nayebi te nasi nzambe mpena ayokela bango bapriere na bango bamboka ebunga bapays wana biso tanto okola Éthiopie nzala o nzala me lelo Éthiopie eleki kutu na bakongo na bangola na vi kitoko peut-être façon na bango ya kosambela te bandeko mpo tokanisaka oyo bazolanda bible yango mpena ndenge bazotangela yango ndenge bazosalela yango estce biso tosalela yango bongo eza bamakambo nyonso wana fa toyebaka sikoyo ozomona ke mbala moko la bible ntango tozokende lisusu na nsima okomona ke kote wana bakokaki kosprede te onkanke bamisilman baza kobakama bachrétien bazali kosila baye kosila mpena ti complètement basili ale baye kotikala kaka na Éthiopie sikoyo na Éthiopie wana yango wana bamakambo yango eya kosalamela sikoyo biso na Afrique toki tolobi ke kote wana bamboka wana nyonso tozoloba wana banatangi bakombo bakuturu bankwaru ezalaka bamboka moko tokoloba ke badisciple ya nzambe ya Yesu baza kokende kuna mpona koteya bamaloba wana ale le musulman on a envie baye mpona ezokopesa mpena bambutumbutu bakase yango tu bakamati kote wana nyonso nord batikali nango mais comme les oyo misusu bazalaka bakingdom mpona ezalaka mpena bamakambo ya bafamille ko oyo balobaka libota génération libota epuis tribe na ngai oyo bakendaka misusu bakimaka bakendaka se retrouver kote ya badésert ya Éthiopie bango bakontinue kosambela me bachandaka yango na bandenge na bango na bafaçon na bango mais les autres là christianisme mpena ekendaka mingi na baeurope ekendaki mingi na barussie bagermany bahollande bapolande banini bapays wana ti bafrance baitalie barome babiloko ya ndenge wana miso esalanga mpasi sikoyo ozomona ke ntango bango nyonso bakei ndenge wana bango bato bazokoteya maloba na nzambe bazokomema maloba na nzambe bazalaka bon soki tokobenga bango mpe bazalaka ke bango bazalaka bapropre tokoloba ke bazalaka bapropre missionnaire ya nzambe oyo balobaka badisciple sikoyo me biso toya kosangisa yango te mais sikoyo ya biso sikoyo ntango wana bazalaki dominé pour les musulmans expansion na bango esalamaki mpena te na Afrique sikoyo koma biso na bakote ya baafrique centrale baafrique du sud banini wana toya kozwa christianisme mpona tozwaki yango aparti ya Éthiopie te tomikosana te wana ngai na yo toyebi ke eyaki sikoyo na mondele après combien des années sikoyo ntango bazoloba na biso ke Mr Livingstone David Livingstone mutu amemaki christianisme na Afrique. How long ago? Banda mokili esalami tokomi deja na ba 2000 ans. So toche 2000 ans, sikoyo tokoloba donc neti 20 générations. 2000 ans. Sikoyo 2000 ans tokoloba donc na ba 1000 na ba 1900 années ba 1800 années eleki déjà banda christianisme esalamaka ba 1600 ou ba 1700 ba biloko boka ndenge na 1700 années christianisme ebandaki mpona Yesu tolobi yango ke christianisme ezokobanda na ntango ya Yesu donc sikoyo ba 1700 années wana esalamaki. Je crois bien que biso mpe baafricain tozalaka na baeglise na biso yango na baeglise na biso balobi ezalaki mort spirituel mpona soki tolandi yango réponse ya mindele ekozala ndenge wana na makanisi mpena ya moto akokanisa koyebaki donc biso bakamata bamakambo na biso mpena babwaka na mai bia bakenda babomba meme batya na musée baza koexplike biso ke ezalaki mpena baécriture te ezalaka nde maloba ya monoko fa koyebaka oral na scripture baécriture mpena ezalaka te yango wana tozalaki na basigne me baécriture donc bango balobelaka en Égypte donc Égypte mpena mpe nayebi te mpona Égypte bango moko baza converti na bamusulman quoi donc ntango bazolobela Afrique yango eza mpe kaka Égypte kaka te bon wana eza bapoint d'interrogation sikoyo tozoyebake mais
mais ça fait 200 ans que Livingstone abotama. Livingstone abotamina 1800 abotamina na anenini mais c'est Livingstone. Mais c'est Livingstone ce qui totali bien mais c'est Livingstone. Mais c'est Livingstone abotami le 19 mars 1813. Avec Okufa le 1er mai 1873. Donc, azalaki na 60 ans. Tanga eko kufa na Afrique. Akufaka na Afrique na Kingdom of Kazembe. Wana ezalaki na nord ya Zambie. Mama komi wana ezali. Mais c'est Livingstone. Azalaka nani. Mais c'est Livingstone was a Scottish physician, congregationalist, and the pioneer Christian. Azalaka Scottish physicien et puis congrégationaliste et puis un pionnier, un petit moko donc azolanda nini ya Christian missionnaire. Azalaki prophète, azalaki physicien, azalaki missionnaire with the London Missionary Society in Africa. Donc azalaka kosala na bakati ya office ya ba London missionnaire en Afrique. Vous comprenez? Et puis sikoyo ozo komona ke Livingstone in Century election was born. Livingstone azalaka na ville wana botama ya Lanarkshire born wana ezalaka na Scotland. Two of his uncle but sikoyo yetanga kenaka na Afrique. This man whom living gave up become a preacher, a leader and a pioneer of adapting Christianity enough to Africa life. Donc the very same because ye azalaki mutu moko donc akendaki wana pona kocha Christianity na biso na ba living Africa. Sikoyo this man who was living gave up became a preacher, a leader of pioneer of adopting Christianity in Africa life. His name was Seychelles and he was the Gossi of chef of the Bakwana tribe part of Tswana people in what is now Botswana. Donc Mutwana azalaka na kombo ya Seychelles ye mutu ayambaka Mese Livingstone azalaka king. Donc wakoloba king ya village moko kombo nango Gossi of chef de Bakwana tribe moko donc ezali na kati ya Botswana. Siko petit wana tata wana botaka mwana na ye. That man was born in 1812. Donc abotama na 1812. C'est que azalaki mokolo ya Mese Livingstone inane. Is when his father the previous Gossi was killed. Sikoyo monike na mama na tango ba mindele bazoya ezaka ba trouble moko bazao ko luka ba boma pena ke batu na biso mona o ba king na biso muto bango basalaka ba miracle ba oya o mona ke na alai moins ba bare. Donc ningwana ye babomaka papa na ye. Tango baboma papa na ye, two of his uncle divided the tribe. Tango babomi papa na ye sikoyo ba oncle na ye donc lo ba père aleki na ye ba père kulutu na ye mibale ba tikala ki ba diviser les tribes là. Kuna na Seychelles escaped with a few followers. Sikoyo mwana wana lokola zaka muke akimaka na ba batu msuso bazolanda moni tango za kingdom bo balobi mwana nyoka. Donc papa kukufa me ozalaka na bateau donc bazalaki na sima papa na yo ke balandaka ye bakenda na ye. Après Seychelles separated with his followers into desert for 9 years and returned throughout one of his uncle. Donc bamemaka ye na zamba akimaka pona 9 ans. Na 9 ans sikoyo na mwana azalaka na 10 ans tanga zongi azalaka na 19 ans aye ko
kobundisa oncle na ye moko aye kozongela pouvoir wana mpona azalaka déjà na pouvoir wana. This one how things stood when Churchill first met Livingstone. Siko ntango wana ye azongeli tribe wana alembala moko aye kokutana na Livingstone. Donc ezalaka peut-être azalaki na ba 20 ans banini babiloko moko ya ndenge wana ezalaki kutu. Sikoyo Livingstone persuaded him to make peace with his uncle. But Livingstone bayaki bazoko dokwa tango bamonaki ye azobundisa susu na oncle mususu baraka deja moko wana azobundisa mususu mpona zwa tribe wana mobimba kingdom wana. Livingstone ayaki aye kolanda ye ke te fotika kobunda, donc azoyile donc missionnaire ayeli ekop opposite making both religions and the sacrifice ground. Sikoyo persuaded him to make peace with his uncle. Yes, go azoyela yenene. And the sex became yes go azoyela uncle na ye ayelaki ayeko kabela ye sikoyo ba poudre ba gun wana na ba masasi ba poudre wana pona kosala masasi ke azoko boma ba kende ko boma ko defeat his uncle. Mais sikoyo ye uncle na ye kuna ba mona kango ke neti moyen nini ako se défendre na ba poudre wana ezalaki ke o bacha ba moto tango bazocha ba moto, donc kutu ba poudre wana donc ba masasi we baka mundele missionnaire boma bango. Sima nango sikoyo ye aye kosala na ye nini and remaking both religions and the sacrifice ground. One of his axes become pregnant. Sikoyo a partir ya wana ozo comprendre sikoyo ye tanga ye kozwa ngwa defeat oncle na ye et puis atikali nani atikali sikoyo mokonzi ya tribe wana mbala moko aye kolela Livingstone na ba ide na alobi en tout cas pina to kosambela Yesu wana ngai na yo. Misiko pona kosambela Yesu wana ezalaka ndenge nini ezalaka na ba makomi ezalaka na ba commandement nango. Siko ye mese Seychelles wana biso ba africain azalaka na basi ebele, donc ezalaka déjà etumbu pona ke kolanda ba makambo oyo nani ezoko koma na Bible. Donc ezalaki pena normalement il fallait divorcer basi wana nyonso. A divorcé basi wana nyonso atikala na moko akamati a divorcé basi wana pe o na kolandela Yesu. Mais na sima nango akesala ekobo moko ya basi na ye o a divorcaki aye ko apparaissait pregnant, aye ko monana sikoyo ke azalaki na zemi ya concebe. Mbala moko Monsieur Livingstone amoni aventurier ke yo en tout cas oza pena tina te yangwana Monsieur Livingstone atikaka ye. Monsieur Livingstone a partir wana lokola azalaki na ba mission na ye ake na ye abandi kotambola parti ya nord kokende bakote ya ba Zimbabwe kokende bakote wana ti kokota na Zambie, donc azo kokende ko spread christianité, donc Zimbabwe, Botswana msusu ake papa azo komata nango. Siko tanga akomaki komata nango ye mbala suka bamonana na Monsieur Livingstone ezalaki na 1852. Na 1852 ye wana atikali Transvaal Boer and was in the route to Britain to ask Queen Victoria protection. Seychelles and the fought off an attack from the Transvaal Boer. Aye simanango tanga atikali wana, donc ezalaka bambilinga wana na Afrika bazoko bunda ye alingaki ya kozwa na moment na eza ba moment ya ba Queen Victoria pona ya kozwa ba nini. Donc sikoyo arrived to work with the Zulu Ndembele, the first British missionary who arrived to work with the Zulu Ndembele tribe was is now Zimbabwe. They had already regular distinction prayer schedules and beaten them to it. Donc à partir ya bambula wana et puis tango bamoni ke ba mission pendant ya Livingstone ezalaki bien batindi ba misusu aki kosolola na ba British, donc abandi kotinda bango moni déjà que en tout cas pena ba noir à kotoyo penar masolo ndenge tozoyebisa bango pena ndenge ya Nzambe pena ndenge bazokolandela oyo bazokolandela te mpona bato misusu bazalaki oppose déjà kaka na moment wana. Sikoyo wana ozo comprendre ça après 1700 années passées baye bakotisa biso yango à partir ya C baye kokotisa biso christianisme à partir ya slavery. Ye sikoyo Monsieur Livingstone ayaki ke mpona alibérer baslavery oyo bazokosalama partir ya Zanzibar avec les Arabes.
donc ayaki pe na intérêt na yeke nga parti na nga kwanga yango oyo nga na kozwa boye ozo comprendre. Donc missionnaire c'est mission, c'est business, c'est tout soki mpena toolanda makambo ndenge ezaleli. Donc fois kolandaka wana bien et puis ozomona ke sikoyo ntango Seychelles a defeat bato wana misusu bazoya na nsima ye atikalaki kaka na lilobaki alandela Yesu ameki akende na nord akekutaka kote wana deja ezalaki ya kopanzana na ndenge moko kutu ya kondima te Zambie déjà. Donc makambo ebele ti Monsieur Livingstone peut-être aye kokufa na 1900 soki 59 je crois bien soki na kosi te nalobaki na 1973 aye kokufa na 1873. Donc azalaki wana beti ba masolo bango bayebaki ndenge bazo manipuler mpona bamisusu soki totali bien mpena balobaka bapère na ntango wana soki oza chrétien te donc bakoboma ye donc bazalaki obligé. Donc peut-être nakoloba balesaki biso fumbwa na makasi balesi biso pondu na makasi toboyi te. Bon eza kaka nzambe peut-être eyaki mpona mpe libere biso naza wana te mpona kozige po makambo wana. Mais sikoyo ntango totali lelo na Afrique biso na Afrique tozali numéro 1 koleka bacontinent nyonso pai bachrétien bazali. Mais sikoyo christianisme bayaki nango na ndenge ya bamissionnaire bato bayaki nango tokomi numéro 1 toleki meme Europe pai christianisme ebandi oyo ekendaki toleki meme na bazi wana. Donc tozali normalement na moment lelo toza soki 63 millions soki 63 millions ya baafricain donc tozali 600 combien 631 millions chrétiens résidents en Afrique na moment en Amérique du Sud pas isusu bas slave kaka pas biso tokenda kaka na Amérique du Sud baza le deuxième baza na 601 millions oyo ba statistique il y a 2013 hein. Et puis à partir ya lelo ba religion na biso oyo etikalaki ke tolaki oyo mwa magie na biso tozokozala nango personnel soki oluki yango na Afrique lelo etikalaka na mwa pays moko eza na Togo. Et puis mpe soki tobosani te kala te pai kolimwa lisusu mpona toyebi te sikoyo nga sikoyo na nde nazotala nazomona sikoyo biso tosambela christianisme biso tozalaka bapauvre. Est-ce que christianisme ezali biso fa tozala bapauvre oyo ezali mpona biso todéveloppe te mpona soki otali meme na baamérique wana na Europe bazaka 571 millions. Mais soki otali ke na Europe olongoli lisusu mwa bamilio moko ya biso towuti na Afrique tozali awa donc nayebi te bakozala ata mosusu kaka 500 sikoyo wana bapays nyonso barussie baallemagne baromanie banini tututu baza wana. Mais biso na Afrique toleki bango mais biso na Afrique tozosouffrir plus koleka bango. Est-ce que sikoyo la Bible yango tozotanga ezali ke biso kozala pauvre kozala na pasi kosouffrir yango nzambe pena alingela mwana na ye? Est-ce que nzambe asala biso mpona tosouffrir? sikoyo fata mitunaka mpona nini? Est-ce que Bible yango toza kotanga yango ndenge pena basalela yango mpona soki tolandi baisrael bango moko bahébreu baza kaka na 22 livres na 22 livres bango batangaka yango epuis baza béni oyo tolobaka sagesse eza na bango ce n'est pas à nous. Biso toza na sagesse na intelligence bayeli biso bamasono na mpona sagesse biso nyonso toza na sage. Mais sikoyo développement ya sagesse wana sikoyo ekomaka intelligence mpona biso okoyeba noke fumbwa yango oyo nakolamba yango boye me okobosanake fumbwa wana okolamba yango mpe ntango mosusu na dongo okobosana ntango moninga alambi yango seki. Donc nayebi te soki bozokomprendre nga bafaso na olobela sikoyo tokoloba su te makambo kotanga Bible sikoyo fa toloba nani yango nalobaki fa bateya biso na bolelo. Est-ce que na bolelo wana pai towuti notre fondation ezali pena solide toya teke bamakambo ya nini o nini ya noa peut-être mutu na mutu akozala na idéologie na ye me toyebi ke nzambe elela sike nzambe alingi biso tosouffrir tozala kaka na kosouffrir toye kozwa christianisme yango après 1700 années baye kobamba biso baoblige biso tozala nango sikoyo bafruit nango ezosalama te. Nalobaki ye na bavideo mosusu ke soki ozosala likambo ozosambela ozomona yango bien teke fo chanze nzela nalobi teke totika kosambela me nazokomituna eske pena biso tosalama na mokili mpona tosouffrir eza te kosombi ya audio ozomema kar ozomema nini osouffri toloba majorité ya notre population bachrétien wana basouffraka biso tozosouffrir sikoyo le question ekozala
est ce que tosambelaka mpena nzambe yango ndenge bible yango elobi oyo tosalaka bamakambo yango ndenge elobeli wana sikoyo eza bapoint d'interrogation mon cher fa tolukaka tosala mpona place wana soki tokoki koyeba yango te moye to marché eza te mpona soki ndako fondation eza malamu te moye okende marché malamu eza te toboyi te tokolanda na biso la bible tolandi yesu bo balandela biso est ce que makambo wana oyo eza na kati ya bible yango tosalaka est ce que biso mpena ndenge tozalaka mpena bongo mpona nini bango wana bango baza bien bango baza bien bazosambela babible wana bazovivre meilleur que biso biso tozochange te why même bamusulman baza meilleur biso sikoyo tozochange te mpona nini juske tozosambela yango mpena bien moni bamusulman mosusu yango na bazo bamisu batiaka bombe wana sikoyo ezolakisaki baza kosambela yango bien te yango ozomona mpe bamboka na bango eza na baproblème bani siko biso bachrétien oyo tozolanda oyo tokóma deja kokanga na kindoki ngai ya famille na ngai okangi kindoki oyo boye okangi ye ndoki oyo boye asalaki nga mabe moto okangeli ekanda na likambo moko ya moke estce biso mpena tozosala makambo yango ya bien bakominio wana tozokende kolia peut-être yango eza kosala biso te tozongaka nsima balokuta wana toza nango na kati na mitema na biso mpona bible wana eza kotuna makambo ebele ntango balobi no le sel médiateur yo sikoyo ozomimonaka yo ngai na misokoli ngai naza mwana na yesu estce oza kolanda yango mpena neti bato bahébreu balandaka yango mpona soki tolobi nde tosambelaka na koyebi biso na ndenge balatelaka bahébreu bajuif toza différent bango basalelaka ndenge bible na bango ezoloba estce biso tosalelaka ndenge bible ezoloba oyo tokendaka kaka kosambelaki ngai naleki yo na kotanga bible yo leki ngai yo nde oza na nzambe yo nde kuna osalaka mabe to ya na nzambe ozomona teke sikoyo sagesse yango na afrique na biso na mitu na biso ezosala te soki ndenge wana na place wana fa tolukaka tomituna epui tokokontinue sagesse koma ezosala entuka nzambe azala na bino tokoluka tosala so mosusu ndenge wana donc continuation oyo bando ezalaka ndenge wana. Thank you very much, God bless you.